ya solo jete ki azali kokoba tolandi wana lo yembo iyo kalibonde linangai tokolike ete tokokoba kino tokozwa faki kasi tokomina lokuna te jete ki ezaka kaka ngambo na bino Jesus, ninda ya me mutima, tadi mwenye zanyame.
protocole ya cabinet ba kiti ngomba kipona bandiko faki ba komi soki ozana yango boyana yango pai ba ba protocole ya cabinet ba kiti eya ele kapai faki zoni e bien faki tozo se la bango prese lokola ya Kinshasa ba komi ba kokabongo kozwa programme ndenge zali kolanda mama na tona jete ki toza toujours na bino tokoba